Te na bino balandi nyonso ya Dikina TV, napesi bino mbote oyo ya bino mofiniko ya bamama, parapluie ya bamama, manto ya bapapa. Aza mikolo oyo na La Joie de Vivre TV parce que IJKBB TV ezwi problème moko moke, ezalaki mpenza erreur eutaki epai na ngai moko suite à ba réparation moko na bandaki kosala. Donc na signalaki eloko moko te, alors ba bloqué yango mpona kovérifier si eza réellement ngai. Donc en attendant tozelaka chaîne na biso IJKBB TV, tozali na mwana ya IJKBB TV oyo bino nyonso boyebi, La Joie de Vivre TV. Mikolo oyo momentanément toza nanu kuna. Baoyo nano basabona te, baoyo bayebi déjà, bayebi bilengi nango ndenge ezalaka déjà, baya déjà, bamasolo eza kuna, makambo nyonso eza kuna. Mama IJKBB na bino adefendaka cause moko eza noble, donc adefendaka oyo ezali noble, cause noble mpona bamama, donc mpona bapapa mpe mpona baanti-valeur elongwa. Donc boya bosabonner, bamisusu oyo bazali kuna bosabonner. Nzambe apambola bino. Ko nyonso oyo balandaka mama IJKBB TV, oyo balobi na miniti oyo La Joie de Vivre TV, vraiment kokoso ekoleli ndeko na biso ya mwasi. Bino mo boyebi eloko akonyokola na kimokolo, eh? Noko na ngai alingi obe kofina fina fina misapeki kofina esika ya point, azwi mwa likama na nini oyo na chaîne. Vraiment kala mingi te YouTube akoyeba na kofongola chaîne. Bino baoyo bolingaka ye, boza komituna yango: mofinuka bamama ake wapi? Mofinuka bamama aza epa mwana na ye kuna na La Joie de Vivre TV. Okende kokuta noko na ngai kuna, IJKBBB, IJKBB TV. Okende kokuta ye na La Joie de Vivre kuna déjà, masolo ezali. Kende kuna. Yo ozali koluka mama IJKBB, oyoki ye te na ntongo, yebaki aza kuna. Kokoso eloko ya kotamu koyekola na kimobange pasi. Baabonnés ya IJKBB TV, c'est pas facile de YouTube ekonyokola bato, surtout koyekola yango na kimobange pasi ya koleka. Botuna te ya sensible ya koyebisa bino nde YouTube ekonyokola ye. Donc mutu nyonso to alingi koyoka kolanda mama IJKBB, akende na La Joie de Vivre TV. IJKBB TV égale à La Joie de Vivre TV, ezali moto moko kuna. IJKBB aza mama, La Joie azali mwana. Kende, okende kokutana na noko na ngai kuna, aza kuna, masolo ya kafukafu, mofinuka bamama, bino moko boyebi ye. Elobi ye moko ndenge alobaka. Bokende kuna, bokosala nini? Bokende koyoka ye, bokende kokuta ye. Partage video oyo ekende kokomela mutu nyonso oyo alandaka mama IJKBB TV. Asala nini? Akende kute kuna. Bye bye.